te na bino balani na nga Chronic Dinner TV place ya masolodi. Mbambote na za kupesa bino tu baobo za kufinga na bobo za kufelicite bobo za kusepela na analyse na pesa bino tu mbambote au nom de Jésus na pesa bino mbambote. Alors ba probleme oyo il faut aussi le sango lelo na yeko kata makambo entre Fali Ipupa na ba musicien tout ya Congo o baza koloba Fali azanga ba camarade azala ka ye moko azanga ba tu ya ko ba makambo ebele nga na ele loko si sa makambo na tembe ya lelo ekosila parce que nazamu tu analyse nazamu ta ba vérité yango naza ko singa na bino bo s'abonner awa parce que za place ba vérité place ba logique en tout cas tokoti masolo e bandisi koyo. Ya totali na oti koyoka ba emission bele sele wa sali ba bana wenge ba oba supporta ka fere gola e bele ba oti koloba Fali azamu to azala kana ba camarade te azala ka isolé pona jalousie pona ba orgueil ba tu baza koloba mingi alors ngai tellement que nazala kana nga nani analyste ona za kamwa katikati ya balabala na village na lioka kama toy na lioka ka kote nyoso avana ya kupesela ba point de vie na ngai bandeko po bo comprendre Fali e kozwa biso temps po to comprendre Fali kozwa biso temps Fali alobaka trote soki aleki na tele to mona ki azau sala ki teti yoka toza ko benga azau orgueye azau lolendo mutu nyoso na vie azala kana kama orgueye wana mutu nyoso na vie azala kana mwa lolendo Erba za ko lobela yena nu pourquoi pas azala na lolendo biso toza ko lobela ba fere gola ba eritier ba kufi ba tebele waza ko yoka bien wana ka ezo pesa bango mwa lukumu lolendo nyoso wana soki fali asala ngo bokomi kubatize okomona bato openda bazana tina te baza ko loba bilobela lelo na tuna bino akwa boko zala na bakamaradi ya pamba pamba bakamaradi o ba kwa porter na carrière ya Fali pupelo kote pourquoi zala akangamana bango eza question kaka naza kutuna pourquoi ko fiolo midi akende ko kangamana bakamaradi oyo ba ko ajouter aucune chose na carrière na ye pourquoi wera e faire gola richota na batala na bakamaradi oyo ba ko bakisela bango rien na vie Fali Ipupa aza musicien oyo so totali bien na musique na biso africaine congolaise afrique francophone surtout c'est le musicien le plus écouté le plus streamé na musique na biso francophone africain le plus streamé sika mutu aboye akende kosangana abanda kusakana na Bill Clinton bakomi ba camarade po bakende wapi eza exemple na PC Bill Clinton akokabe akobakisa nini na carrière ya Fali Ipupa Erboza kolobaza kana ba camaradi te. Oui, akozana na ba camaradi andenge ni ye aza boza komona aza kana kama camaradi na banani oyo. Camaradi aza ye na banani oyo soki nani. Daju toza komona bango aza na ba camaradi na ba buba baza kokuta na baza kosolola. Bino bolingaza na kana ba camaradi ya Kongole. Biso ba Kongole toza na jalousie. Tolinga kate mutu wake ne liboso. Biso ba Kongole toza na tendance ya kutindika kupusaka ya kozongisa ka batu sima. Fali asia kuprane makambu wana. Fali ya comprendre l'idéologie wana toza batu ya critique soki mutu azui apoto to salisa kiye soki mutu échoué o azala ka lolendo sika bolingia sala nini toza nanu makamu yesu na vérité toza nanu na bosolo mutu nini oyo na ba kamaradi obino boza kopona oyo akiko yapenda akomi kotambola na Fali Ipupa na minicho parce que Fali na minicho aza produit azaka ka Fali Ipupa te Azafuka ka Fali Ipupa tsimba te, foste, azafoste te, azaproduit, aza un produit remarquable na musique na biso africaine francophone, produit remarquable. La personne qui vend plus de la musique, na ba chanson na mutu aza koyemba trop, aza kobimisa trop, baza kote kaye trop, baza kote télécharger ye, aza produit. Akokende kosangana na click na Bill Clinton po basala ni Clinton aza kotambola na ba sandale na quartier kobundisa ba sankara ye akokende kosala baba fana na ni na Fali po basolola nini eza loko kana za kutuna mutu oyo aza na ba preuve tangible akolakisanga pourquoi soit ko convaincre nga pourquoi Fali akende kozala kubanda kotambola na Bill Clinton
aya kupesa nga ba barizo wana nandi maye. Parce que so ki lelo to zoko mwona se leo, akomi pembeni ya fere gola, na ba bil kiton to komi kolo ba bomoko bomoko. Avec ba bomoko wana, songi songi eza na kati. E se leo waza okende ko panza batu. Se leo waza okende ko konini ko chola, aza ko tongo tongo batu. Wana ndebo za kolo ba kiamitie, kiamitie za la kabongo, sika bo kende ko chia, bosi yango sika tozako bebisa marche ya fere gola na makambu wa boi. Lelo soki fere gola akomi na ba difficulté, se paske tozako chena ba pozisyo ya mabe. Olie to tika ye azala na kimia na viena ensone, tozako chaye kaka undire ye kofondateri. Ye kaka sokibu, ye ale kibatu. Olie to pesa chance, na batu onyo subazala na ba uvertire, bito tozo koti sa sele, noni fere gola, na babuzoba ya ba sele yo, na buzoba ya ba Bill Clinton, epi tozako benga ngo bomoko, yango eza kobebisa, batu bazaka, na bomoko wana bazo kokate, kokoti sa kokoni ni, kotondi sa nini, Casino de Paris, ya 2000 person, me fere gola zako teka, katisa biye kaka, yango ba nile konser, bo tika kabilobela, moi je suis, Mutoya linga ka fere ko lekanga je ne passe pas ki azana Congo, je ne passe pas. Mais soki asali makambo ya biete fo ko loba asali makambo ya biete, surtout ke naza analyste nazo sala analyse na banini, nazo sala analyse ya ba musicien. Boko benga nga Kronifuati, boko benga nga Muzoba, boko benga nga Lingala ya mabe, mais en tout cas boza ko yoka message. Bozo yoka message. C'est ça qui est la vérité. Soki fali azana poto boza kumona azana aza okumba Bentley na niveau ya poto Bentley kaka biso to organiser complot eza ya koloué eza ya location eza la kaboye congolais motema mabe ba africain misu baza kumona fali c'était nom éclos a évolué aza ko sala honneur na musique ya Congo kaka biso toza ko sala ba complot na sima ko critiquer makamu nyoso fali aza ko sala. Awa sebo bandiko kritike makambo ya fere, okomona batu bazako bima, ngana zako defende fere, na zako defende fere, yo pecho zako defende fere. Osomba kibie, awa fere abimisi piromane, yo sombi yango, otelecharge yango, esko zako streame yango, kaka bilobela ngana zako lobela fere, na zako lobela fere, mebo zako streame te, bozo ya kaka pona visibilite, fere gola, le padre, ba journaliste na yo, naza ko tia defi, eza la Emmanuel Kalonjike jesali ya pasa. Ba médecin ya nani Etats-Unis, ba médecin sa frontière na niveau ya state ya Texas. Na tchebino a defi. Ba nani oyo, mutu nyoso oyo ebi ki azako lobela fere gola. Bino batu bozako supporte kipi wana. Batu ebele baza epa etsima ya fere gola pona visibilite. Eza te pona ko nini, ko supporte ye. Ba peti wana nyoso boza komona wana. Botu na nanu, eske bango bazako telecharge ba nzembu wana? Eske bazako streame ba nzembu ya fere? Apare koyana bilobela na réseaux sociaux ko lukisaka ba visibilité. Et puis, boka nisabo chana nuna bule. Tozolo bake falia za lakaye moko zana batute. Eske mutu oyu ya karizme ya grandeur ya fere gola aokoza la pembeni ya Bouga de la Presse tolo bananu? Bota la personnalité a fali, na bato baza simanaye, marchi, boto mona motero eza sima a fali, sikere bota la sika eto zako loba adversaire a fali eza feri, eto zako tala motero eza sima a feri, gola totali ba Bouga de la presse, totali ba Mark House, nde batu wana nde bako mema penza feri, gola liboso, to sala nanu reflexion, to sala introspection na retrospection ya likambu wana. Bino batu, bo yebi makambu kole kanga, toba nana kolobaka ba vérité. Est-ce que Bouga de la Presse e boza ko chepe meni a fere? Bo compare ba to baza sika pembeni a fali. Nani mutu aza abako pesa e valeur entre ba tumi bale wana. E puis sika boya koloba fali ako ma camarade. Soki ako mi camarade ya ba tumi ba Bill Clinton, c'est que Bouga de la Presse pia ko zala wana. Mutu wana botala sika ye elemani na ko mema na muziki ya Congo. Promotion nini yako kiko sala epa ya fali ipupa. Yango sika tozako loba, ezana batu oyu, bazo lingate, na miziki ya lelo,
ce qui est une transformation, c'est ce qui est bon. Fali aye na system. Yazeki mutu ya barumba lokola batu nyoso. Rumba. Aye komona ki rumba batu ya rumba batsomba ka miziki te. Toko loba tujuru. Rumba ze identite na biso. Rumba ze loko na biso. Baoba zako lobango. Kombede bango basomba ka yango. Balingata ngoka na YouTube. Bazako tala ngo na YouTube. Me bazako somba yango te. Batinde liye nzembu na nini na WhatsApp. Ekomi nzembu na ye gratuit. Rumba. Azako somba yangote, mesika bolingyo kaba faliba bete laka bino barumba, ako taka studio, bino boyoka kaya pamba. Ya kumi asali miziki ne komersiali. Fere gola asali miziki ne komersiali. Bino sika bawe bolingyo barumba, rumba izako teka mate. Bawe bakoloba basomba karumba bazalu kuta. Bawe nyosu bazako leka bako finga wana, mingi bota la soye basomba, basomba kapete, mutu nyosu ya finga ka, mingi asomba kate, mingi zako telecharge te. Botu na nano bango soye bazana premium, oya zako finga, botu na soye azana premium, oya telecharge kata feri, azate, bazate. Ba verite buende zako sala bino pasi, enga na zako loba ba verite, yangonde fo to banda koloba, pop kongole fo a change, soke olingi musicien, supporte ye. Biloko ya boye, comportement ya boye, ezo mema muziki paite. Yango fali amoni strategi, a changer system, a regenere muziki na ye. Eza neti rumba, mena marke mususu. Yango boza koyoka ba flye, bandenge mususu. Boyoki banzembu, mutulokola inosbi, yepe akoprandri. Amoni ki, soki ya na rumba, akosila neti ba vye na biso epopolo hai. Soki aye na rumba akosila neti ba vye na biso ba malaji. Soki aye na rumba akosila lokola ba vye na biso ba nani ba tabule akusuka na nengo wana. Yango a propose na ye Afro Congo. Soki totali lelo sika batu bazako yoka bango libanda. Inosbi aza parmi ba 5 premier a francophone. Parce que a comprendre système a changer système ya musique, a revaloriser musique na ye na ndenge mususu. Yango bango nyoso balobaka. Baza na rumba tipiki na kati ya miziki wana iza na barumba. Na kati. Iza faso moko bwe meza rumba moko bwe revize. Ba nani oyu? Ba Fabregas ba yena meme system. Me mutu nyosa kuya na rumba pir. Bako somba yete. Iza kasoki mutu waya lingi nzembo. Apesio mbongo. Oyembele nzembo. Mbongo anande mutu wazako vivre na ngome. Mbongo ya streaming ya kusomba batu wazako sala yangote. Paske batu wazako vive na rumba te. Batu wazako somba wa miziko ya bafali ya bainosbi. Mingi zaba kongolete, zaba chalibanda. Sika soye kofali pupa, asali ametye na batu chalibanda paske wazako supporte miziki na ye. Buzolo ba, na kongwa zaraka na baze te, azana bakamaradi te, baze zate, fan club zate. Aye abeti shark club, natika lako mwona te, misini abeti shark club, na pri nini? Fali aye abeti shark club. Sika akoza la kamaradi ya nani paske mutota moko tazo kende shark club. Mutazo beta te, abeti pe rotana, abeti yango. Bolingi sika fali azala kamaradi ya nani. Mutu oyo fali falaki azala kamaradi na eza inosbi. Me inosbi aza mwana muke parapona eba kosolo la nini. Diferasi ya aji za wana. Mwae baza la kamaradi eza te. Na logiki baza kana konflikte. Biso bafane kaka, biso ba kongole. Ndeto za ukosa basungi sungi antre bango. Mendenge ya logiki baza kana problemi te. Eza nde diferasi ya aji. Fali aza mkolo makasi parapora inosbi. Eza imposibi baza la kamaradi. Bako kuta na basololi na bango me. Bako solola nini na ndenge ya kukende libanda. Bako solole loko te paske fali nani inosbi aza aji ya mwana na ye. Pozo kuprande. Ba logiko na za koloba. Ba internet ba koloba toko mwana mutu lokola nani oyu. So inalobiko mupe bo koloba o nazako klashe. Nazako klashe te. Mutu lokola tonto promo. Charlie Prince. Virginie Manganga bango nyosu. Fali aza mabe, fali aza orgeye, fali aza. Bino ori bozako kukenano na ba rezo susubo. Eri bozako fanda. Ozo mwana ki orge za na kati na bino. Eri bozako fanda, bozako mwana orge. Tonto promo ye azako lukisa nombre de vi. Botala depuis tonto promo abanda ki makambo. Abanda kala, so botala isika about. Abanda mizik, ba promosyo kala. Ameki zo simbate, ayeko mwana ki isika ba fugoloa eza fasile. So olobika ka olobeli mizisye. Bakupesa yo kom, nini lisu et puis aux une nombre de vie mena ndenge ya solo ce n'est pas possible mutu lokola tonto pour moi que nekolo ba fali aza danseur faire gola za chanteur c'est impossible en soko lobi ki oza vraiment
analyste ya musique fali aza est-ce que fali aza chanter été fali aza koyemba abina aza azo bina magasi koleka ba musicien belé keba erichepe abina kazamu cha loketo inosipia aza ko bina ba musicien ko badasa ka bazaye belé mais fali pe tellement que il visibilité neza makasi zo bina net meilleur danseur mais azo bina bien. Soki bazako somba banzembu na ye c'est parce que bazako se plan na melodie na ye bazako se plan na nzembu na ye akoki soki aza meilleur chanteur te mais quand même aza parmi babo chanteur na Congo soki aza meilleur chanteur te mais bato bazako se plan na mavua na ye yango bazako te bazako somba ye soki musique eza te kaka mungongo mungongo tumona ka bagau. Tumona kaba premier gao toyoka ba musicien ya Nigeria mingonga makasi za lakate 50 cent bayemba ka mingonga ndenge nini ba tabule ba na tena nyoyo ba madilu ba mingongo ka ya pampamba mais ba sala makambo parce que ce n'est pas kaka mingongo makambo za ebele sika kote na zongeli kote ki camarade boche langa sika camarade nini oyo falao ko za lanaye parce que muto bakoza la nepe ba camarade a part inosbi a jeza mula ekar mulai eza Koffi Olomide kote kuna pezane ti papa moi pe baba na ko solo la baba na ko sala ba makambo ba jeje ezate parce que papa na mwana mais na kote a musique bango tu ba musicien il faut ba competition ana concurrence loyale ana il faut ezala parce que bazatu ba musicien mais na ndenge ba statut social o yaza papa o yaza mwana so total pe fali a community papa na inosbia community mwana moepe bango so bazala ba camarades zate so total fali Koffi na inosbi ezane ti koko mwana na koko ozo mwaseka yango za ko machete bazala ba camarades me bangonde bazala ko sala fierté ya musique na biso ya Congo bozo ko prendre tse ezama ka moko we popo ko prendre za mystère eza mystère yango sika ba auto za komona ba génération ba wengo ba za ko ba bomoko bomoko ba osala songisoni moye ekozala ndenge nini fali yake nokoma kamarani na bango ba ko yako baby sile carrière ba génération ya quartier latin bango nyoso balinga ka presque fali te parce que fali a débarqué fali za laki mutu moko na quartier latin azaki mutu yo ayaka nene avant azo sil sa pe avant azako yoka makambu kwadra za ko loba azako tosa a comprendre ndenge jeza la kana musique a sali bo vertir na ye un instant. A sali ouvertir na ye eza ser moko bondire na ye bi afana na building moko ao. Apui ya vi na ye efungama apanza makambu na ndenge ya nini ya musique a comprenage yango boza ko mona fali azako fleurir soke ami pesi sika na ba blague oyo bana wenge bazako sala akoya ko baby sa carrière yango bo pesa ina nuta era ko silisa akosisa makambo zako sala likolo mukola ko kita bo bana ko kutana na bino bolo bateke azamba kamaradi te bino ndesika ezo simba te makambo zako sala na makambo fali azako sala ezo kutana te yango boza ko mona ke fali azana niveau mususu er moko boza koloba za jaloux boza koloba azalaka na ba camarades te c'est parce que makambo azako sala na makambo ino bozo sala ezo simba te bino ki camarades na bino abana wenge na makambo na azako sala ezo simba te parce que boko yako baby c'est la réputation comme bato ya wenge ngana biso to koli na wenge génération surtout ngana za maison mère o yako ina de la forêt italien ponga na za wana jusqu'à la fin. Mais système ya génération wenge batikali na typique na biso ya Congo système ya Congo marketing ya Congo promotion ya Congo mais so botali inosbi botali pe nani Koffi asia koti makambongo botali pe fali pupa système ya marketing na bango système ya promotion na bango eza opposé na bino yango bomona Koffi kutu a changer façon ya koyemba akoma koyemba na ba pi ye moko akoma orchestre ya Koffi yebani penza te parce que soki abimisi nzembo ekotite ye moko atalako ekotite papa mobimba ye papa mobimba ye moko azana posa makambo ebele te asia comprenage muke zala nombre ya muke eza kosala bie koleka nombre munene sika bakari botala ba nombre ba ya baba to baza ko bazana na ba wenge chaque orchestre na plus de 30 40 quartier laté ezaka ka Koffi ba misuto na ezaba ba accessoire ba accompagnateur mikole Koffi ekotite selfie ye moko
papa mobimba ye moko, papa ngwasuma ye moko, banzembo ngwasu boke na YouTube, ezana pli de ba 20 millions de vie, 20 millions, sans kozala na batu ebele. Fali pou pa flye, pli de ba 25 millions, sans batu ebele ebele. Mais si kabota la mouto, batu ebele, ba eriche wata, batu ebele, ba fere gola, batu ebele ba ka maison mère, ba BCBG, nombre de vie mouke, streaming mouke, téléchargement mouke, faut beaucoup changer stratégie. Il ne subit pas tout, mais Azak, quand on a million, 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 million. Ça, ma camboy belé. Trois mois depuis, je me suis dit que je suis un rebo. Je suis un rebo, 3 millions de vie. Donc, il faut changer système. Camarade a fallu. Azam mutoyo bakozala ne ba age moko bakozala makamu moko yango boza komona ye na daju bazoka ngama boza komona ye na ba maître Gims basala ki bakutana ki na Paris nde ba camarade baza sala bazo sala makambu na marque moko na système moko ezate awa falia beta ki nzembu un coup na daju ibimisa ki problème ba ba fingi ya yaza muto lukisaka ba featuring lelo fera za beta featuring. Lelo fere kaka moko balbaki batu balwaki juna jana na papa ba dajol baki azo negocier dajosa abeta featuring na fere gola ezalak mutu na mutasala ki emission daju fitch nani fere gola danger mezalaki ino ezalaki ya fali ezalaki problem kaka ya fali ya fere ndo boza kolinga eko ma danger za la bien foto lingana eloko fali asali soto sepeli nango mukolo fera ko sala peto ko sepela nango inefa pa ko sala kaka kote moko ndeza la bien kote musu eza ko chola ce n'est pas bien nango na za ko ya pona ko équilibrer ba makambo nyoso ko lobela ba musicien nyoso soko li sepela na emission oyo like commenter partager pe abonne toi parce que c'est loko ya Afrique makambo nyoso na za ko lobeza ya pamba eza nango ko futa te ona lobaki te.